njira ya levo yetiboka volwenda bakamba mukwabaho olwenda yaya olwenda mugese lubazokaza kuba yavekuluzi olwenda yaya olwenda mugese lubazokaza. Oyo to lingi koyoka lilobana yawe yambo pour l'alerte publique. Na kombo na nkolo yawe iloba na yawe na nzela ya ntoma na ye na ntongo ya lelo ezwami na livre ya Lévitique chapitre 19. Tokozwa njila ya yambo pe njila ya mibale. Lévitique 19 du 1er au 2e verset. La parole de l'Éternel en français dans la Bible hébraïque est ainsi rédigée. L'Éternel parla à Moshe en ces termes. Parle à toute la communauté des enfants d'Israël et dis-leur, soyez saints, car je suis saint, moi l'Éternel, votre Dieu. Nalingala le witiko mokapo ya jombi na libwa njela ya yambo pe ya mibale. Lévitique 19 1er et 2e verset. Yahweh alobelaki Mose ete lobela lingomba yonso na bato na Isalaele ete bino okozala bule mpo ete ngai Yawe Nzambe na bino nazali bule. Yoka yango epai na tata na biso le révérend apôtre Teka yango tata telema toko yemba la ese yomondimia ebeneme o ikambiko o ikambiko tika ete tokole na kombo na yo mosanto Yawe matondi kozongisela yo ngolo na biso po ete oleki malamu pamba te bolingo na yo bopoto na yo ezangi ndelo kati na biso libota na yo wana tozalaki bakufi na se ya mpongi na mawa na yo otalisi biso pole ya mokolo wa lelo pe wana tobongisaki programme oyo na mawa na yo na ngolo na yo esili kokokisela biso yango sasa hivi Yawe tala eleko esili kokoka wapi yo lobaka kati na libota na yo a travers basali na yo na bongo ngai nazali nani nalombi yo ete osalela ngai molubo na yo komama mibeko na ngai pe kofungula bitema na biso banso tozali awa po ete liloba na yo ya bule ekota efanda kati na bitema na biso kotosa mpe kosalela yango na bondeli bongo na kombo na yo mosanto tika ezala kopamba. Allez,
yaka nkolo Yawe na nkombo na Yesu. Nkombo na nkolo Yawe okuumela te pamba te ngonga na mwana tozala kresa tambi. Toyoki ndenge litangelo ezali Yawe alobaki na prophète Mose ete lobela lingomba nyonso na bato nyonso na Israeli po ete bazala mpule ngai Yawe Nzambe oyo bango bazali kosalela po ete nazali mpule lobela bango ezali ordre epesamaka na ngonga wana. Ezali même ordre oyo pe ezali kopesamela biso na période oyo Yawe alobi na mosakoli lizolele mpungu wapi liso Isaac prophète na ye ete yebisa lobela lingomba mobimba ya Ebenem Kasese ete bazala mpule po ete Yawe Nzambe oyo bango bazali kosalela azali mpule. Ezali même message. Soki balobi bozala mpule tozali koyemba tozala mpule oui esengeli bongo. Est-ce que tozali kokokisa yango? Tokozala mpule ndenge nini soki tokozanga botosi? Parce que yango nde ezali règle ya yambo ya incasséciste. Règle yango ezali nini? Botosi kotosa mibeko malako pe kosala mosala na Yawe. Tokanisa malamu. Est-ce que tokomi déjà na niveau wana? Est-ce que tozali kosalela yango? Pamba te soki tokotala mingi ezali kaka lokola makelele ya zandu. Tozali kosalela le contraire ya oyo tozali koyoka. Liloba na Yawe soki totali lelo na kati na mokili awa lingomba moko azokoloba kenga nazali koteya na 90% to na 50% zaidi. Biso nyonso 100%. Okende na bandeko ya tout puissant esika na wuta catholique 100%. Oyana ba musulman 100%. Okende na kibandisme ça. Donc mangomba nyonso même ba circuler sana. Oh ya mike ba dikablo 100%. Sikawa mutuna 100% na nini? Mais 100% wana il faut ezala na kotosa mibeko na Yawe. Okoki kozala na Nzambe mususu liboso na ngai Yawe Nzambe na yo te. Okosala ekekote lilingi te kokumba na yango te. Koloba nkombo na Yawe Nzambe na yo na pamba te. Tosa polisa mukolo masaba. Tosa tata na yo na mama. Okolo mate. Okosala ekoko te, okoyiba te, obuka lokuta te, okolula soko mwasi, soko mobali, soko ezaloko ya mozalemi na yo te. Yango wana liloba nasolo oyo yoka sesiste sengeli mutu moi
Tango ozali kobima ndenge toye awa, il faut tala mibeko. Ah, naza kobima, mibeko elobi nini? Otangi yango. Te ozali kokende, mibeko eba na kolanda yo bisika nyonso ozali kokende. Ezala na wenze, na beteyelo, na balikole, sika wapi, na biso, partout où vous allez. Mibeko ifuela na yo. Tango pe ozongi na ndako, okomi na porte ya ndako ti oza kokota okomi avant okondela mibeko. Na faillir na mobeko nini? Sima nango nde okoyeba otambola bule. Soki te okoma slogan, alors ozali kosala mosala yapa mingi kati na biso na ngonga oyo tata mosakoli asala longola tubela tokotubela lisusu te lelo ekoma recommandation okomona mutu azali papa nalingi nazwa tubela mais mpo omona bato mpenza bazala conscientize na likambo oyo ekomi mpasi mingi oh non mosakoli asala tika biloko wana eza lisusu te tokoma bule te. Musakoli apekisa yango te. Musakoli alingi ete yoka sesiste osalaka tubela pratique. C'est-à-dire mabe oyo ozali kosala luka par tous les moyens otika yango. Tika yango. Wana okoti na tubela pratique. Leo kumona yo mutu okutambola sembo liboso na Yahweh. Yami bale yo kasesiste il faut ozala discipliné. Discipliné na ndenge nini? Biso tozala ba principe na biso tozala lokola ba mosusu te. Il faut respect zala na bamikolo maloba na ngai te okosala mosala na botosi nyonso na boyebi nyonso ndakisa sabata na yango etozwa nanu mobeko ya sabata na Yahwe ezali mokolo moko ya monene. Alors un cassiste okoki kokoma na tempelo na Yahwe na retard soki mongo mokete. Mais loko ekamusaka ngai okomona motei du jour azali koklotire bato baza kokota na kati na tembe. Tuna na mutu wana batei nini? Donc nayaki na retard. Soko mukomuso nasala expérience wana paroisse na ramasser na banza plus ou moins 10 maman. Maman yo batei nini? Papa naza komemisa mwana ayo ona yaki retard. Ayo presque parmi les 10 wana ata mutu moko ayoka ke ditei azali soki mo toza la discipline ka ce système na kati na tempelo na Yahwe okoki kufungula telefone te. D'ailleurs mobeko na musako pardon lettre ya musako des amis. Mais vous allez voir en pleine culte mutu azosala ba communication na ye parfois azali kotala ba film pornographique na kati na temple. C'est qui est très grave. Ce qui dirigeant pesi kimia pour la discipline la culte maloba ya sichotema ekoki kozala soki mo kasi non talaka kana kati ya culte va et vient inutilement. Et surtout troisième partie à culte macabo. Ah, là ça devient encore plus dangereux. Donc, kamati ba groupe. Parfois ils ont des côté à couper ça pour bakisa. Kaka masolo yo mama na mbela kinga inga yango azo ko transmettre minga na. Ba kompo basala ki resisa kite yango nde aza ko yebisa misa na.
na kati na temple ya tant ils ont passé pour rien. Voilà bande kunanga yesika oyo ezana biso problème pour nous à boule problème mais na nzembo oui tozo ningana tozo yemba tozo baloka oui c'est bien kasi to yeba yango malamu ete tozali na ngambo na miso na ya tozanga botosi tata moko asala bilanga na ye ya mbuba bilanga ya mbuba na mboka biso tobokwa me na mboka camarade nango ezalaka antilope parce que antilope alingi kasa ya mbuba makasi tata oyo asali bilanga na ye antilope atamboli na nzala yeyo ye kokota na kati ya bilanga atali les 4 points alobi bon nakobanda nanu na coin oyo abandi kodamuna te alie ndenge ya likaki mokolo abilanga ye atali avec beaucoup de regret alobi mais comment là naza koattendre résultat ya malamu nisikoyo tala ntilopo oyo makambo yekosalelanga yango tata wana kamati mutambo asali ntango asali piège biso tobengaka ngo kuna epana biso banzembe soki nyama kangami okomona bandi kodiembela na likolo ata de loin ntango chasseur mokolo mutambo aza koya yendike kima ikele ntango antilope aye na kati ya bilanga akoti na kwe mosusu wana akangami na likolo azodiembela mokolo ya bilanga wana malheureusement azaka prédicateur aye kukuta ye aza kodiembela abimisi machete ote apete ye yalobi tata prédicateur limbisa ntango mosali ya nzambe ayoki ndenge wana alebi alobi non ça va likambo te afungoli ye mosinga alobi bokende malamu mais kuya lisusu te c'est bien nakuya lisusu te c'est bon kuya lisusu akei alekisi 2 ou 3 jours yeyo aye lisusu nzoka nde nkolo abilanga atiaki bapiège partout aye na kwe mosusu alakona akangamaki awa tikalakele kulia na kwe wana akende kuna pa akangami na kingo azodiembe mokolo abilanga akamati munduki po abete alobi papa si oza mosali na nzambe okulimbisa ngai te baloba limbisa mbala tokusamba samba prédicateur alembela tokosamba afungoli ye singa akei ayebisi ye koya lisusu te antilope akei alekisi 2 ou 3 jours 4 ya nzala ebandi lisusu aye lisusu alobi non sika awa mbala oyo mpona kota na katikati mpona yebike na katikati mitambo ezali nzoka nde mitambo ezala aye mbala oyo abanda kolia kaka pa singa ekangi ye wapi na litoi pa abandi kotiende mokolo abilanga ye prédicateur wana aya kokota ye antilope akangami wapi na litoi alobi cette fois-ci namoni ete yo oyokaka na yo soki tete akamati munduki apeti ye antilope akufi na nkombo na nkolo yawe biso wana bakasesisi te mosakoli na yawe azali koteya butu moi mais biso tolingi kochange soki alors toyeba ete mokolo eza ndenge tozali awa nombre de personnes awa tozali awa nombre de cercueil tozali mutu na mokolo na ye oyo akozongisa lettre ya créance na ye epai na yawe nde mokolo wana ekozala problème na biso bakasesiste lokola tozali kosala sembla ya kotosa nzoka tokozosala le contraire
tozala na biso problème. Tozali awa tozali lokola bato baza na bisi. Mutu na mutu na kati na parcours oya mutuka ya bisi, mutu na mutu aza na rena na ye. Soko komi na re wana okokita. Baoyo bakokota, ce sont des nouveaux-nés, mais oyo bazali kokita, bato bazali kotika mokili oyo. Sika wana re na yo okokita modele nini tokokita ndenge. Atterrissage na biso kozala ndenge nini. Awa toza matoli mangonge tolini koyoka te. Basali awa bakopesa mayeba bazali na ngoko na soutenir libota na Yahweh. Au contraire, biso tokoma par instigateur ochola mbele basali na Nzambe. Le biso pe basali na Nzambe parfois tokoma makobo fatigué. Mission osala kate. Oyo nyonso bakopesa yo na paroisse osala kana yo te. Mais vous allez vous dire Manzembo tozala bule. C'est bien. Na kombo na kolo Yahweh tozala bule mutu na mutu zwa disposition na yo mibeko olinga te mibeko wana ezali kati na yo na motema na yo. Toyeba tribunal de l'Éternel ezali centre pénitentiaire spirituel ezali nini lifelo na baoyo tokozanga kotosa. Ndenge tomonaka centre pénitentiaire ya Makala oyo mpe ya Molimo eza lifelo lere ya ngoyo soki yawa lobaka likambo oyo te lobela Mose lobela lingomba ya Israel. Mosakuli disole lobela libota ya bana NMKCC bazala na botosi ya mibeko soki te tokozala na croisée du chemin ndenge ezali awa na victoire nzela eke na Nzambe mosusu ekei na parti peuple mosusu emati koto oyo mosusu ekei na limete yo oza na centre wana okozanga destination ya kokende alors kozala plus pire. Tika Yahweh motei na solo akomisi na biso mitei banso toyeba ya solo ateya biso na liloba oyo uteya yango na nkombo na nkolo Yahweh tika ezala kopamba. Alleluya. Yaba nkolo Yahweh na nkombo na Yehowa. Dès pour la prière d'action de grâce, Toyabi, le prédicateur Mavinga Banti.
tobondela Yahweh Nzambe yalola kembo lokumu masandoli bipesamela yo wete ojali malamu mingi mpona biso libota na yo Yahweh ezalaki kosala biso koyoka liloba na yo na ngolu na yo okokisili biso yango na tongo na lelo na mokolo na lelo Yahweh olingi libota na yo mingi tala likebisi lisusu osili kopesa epai na biso koyeba yango ete yo Yahweh ozali bule pe olingi biso baekati na libota na yo tozala bule na kotosa malako na yo na kotosa libeko na yo pe kosala mosala kati na libota pe kati na liloba na yo ezali mpasi mingi na se na ntango oyo moyini azali kotalisa biso maye ndenge na ndenge oyo elongobani te tozala bule kasi Yahweh na biso mei tokoki te tosengi lisungi na yo ekoba kosalela biso toyeba koobserve maemanso bazali koteya biso po ete wana moko na moko tokotika ili oyo solo tomona nkembo na yo na lola Yahweh tala pe toma na yo akomisili biso yango koba kosalela ye ntango nyonso po ete akoba akolesa nkolo na yo mpona lobiko mingi ya kosenga Yahweh ezali oyebi manso kokisa mpe pambola po ete tosengi yango na nkombo na yo mosantu Yahweh etike ezala seka Alléluia. Yaba nkolo